mingi ya bébé spirituel baza koloba ke bozo tinda bakanga matwa silwa pona nini po papa za kwaza kina kopo wana te yango bo tinda bakanga eti ba bébé spirituel bazo comprendre te ti lelo que église kimbangiste etambwisa makana administration boso bozo sala likambo sans kokota administration na kati c'est que ezaki moyibi c'est du vol boza koyiba. Comment papa Zako mokonzi administration ayeba makambo wana te ezalaka te? Comment papa Simon Kimbangu qui est chef spirituel et représentant légal ayeba makambo wana te? Po soki ayebaka bango de bazali na soif ya ba photo bakanga photo na papa Mbenza bakanga photo na papa Simon Kimbangu te? Non, ezalaka te. Papa Zako mokonzi administration mokonzi oyo makambo wana bosa ya leta wana il faut leka pa papa Zako. Est-ce que papa Zako eleki nango te? Papa Simon Kimbangu pe eleki nango te? Bozui caché na ye, bozui signature na ye botie. Alors boko utiliser ba photo papa Mbenza, boko utiliser ba image impioka, boke ko sala mamna ndenge na bino. Siko bato ba kumisa bino, bato betela bino maboko. Non, ezalaka te. Ah, ngana koli. Ngane naza boye ko na ko bala na ngate pona mission oyo kaka. Pona pesa ba so mbongo kyanga ni maboko na défendre na mokili. Ngane naza bona ko bota na ngali sute pona mission oyo. Na défendre nzambe na ngana mokili. Nazaka ka wana lobaka butu moi pona papa na nga, naza tout. Pona papa na nga na osala nyonso. Bo fingisie mingi, bo cholisie mingi, bo matato lia lokuta, boza ko kosela ka ba papa makambo. Muto ko défendre bango azate na koli. Na yeko suki sabino. Na ko kwesa nation mobimba pona papa Simon Kimbangu kiangani, papa André Mbenza kiangani, papa Zako Bituvuli kiangani général. Ndumba ya José Masala, omoni yo na ko kende no pena na vérité. Sans ko bomba, sans ko évoiler ba face. Boni yo fona kende no pena ne loko na kombo nango pona ko lakisa bo soto na yo zalaka nango na nkamba. Oza ko linya kaka oyo kisa ba papa soni. Oza ko linya kaka bokiliendo ba mabe. Ba pesi yo grâce esika ya munene. O sala na ba papa. Mais yo bandi ko sala no mabe, o sala makambo na nko. Alors yo na ko kende no te o na bandenge moko kimia no. Oza motema mabe José Masala oza motema mabe oza ndoki yango na fona na kende no pena na clair nyonso yo lingi na yo sobi ki mona meso ki mona meso za na tata bizaleli ya moto nyonso ekoyebana sava mongo teza ni elombe na lingomba oyo Otuna baoyo bayedika Otala mabota bamoya awa Koluka ngai nzambe Baiki bangu naloki mokili Yembo ebele nike mobanda Baiki bangu naloki mokili Oyanga bosepela elongo nanga Baiki bangu naloki mokili Otika mikumba na bilo banda Okomba tata mwana pe tata Simon Kimbangu kiangani. Bonjour et bienvenue chez nous. Merci à tout badingara maman Francis Kabalenda, la princesse d'Enkamba de Jérusalem. J'espère que tout le monde va bien. Maman Kope naza bien, papa Simon Kimbangu kiangani nzambe molimo mo santu azali ko batela. Merci na bato nyonso badingara émission Kimbangu nzambe rien que la vérité. Merci à tous nos abonnés. Merci na bande konde bolandaka na ba obalingaka ngate ka nde bozwaka tango ya kolanda. Vraiment merci. Bon continuez à s'abonner à la chaîne. Bon commenter, bon partager. Émission Oyo, bon bengelanga José Masala. Na ba bundisi ya Lingomba, église kimbangiste. Tellement bozo banga nzambe te. Tellement bozo tosa nzambe te. Bozo sala makambo na nko. Boyebi ke papa lobaka na ete. Boyebi ke so osali mabe tellement soki eleki. Bomoni ke bosali mabe mingi boke ko kosa na kosoba ntaba na fleur boke ko lala liboso ya papa bosengi bolimbi si papa tshela kabino ka na se
alors tozali kokende na suka ya likambo kimona meso ekobimisa bosoto na bino na mpwasa bolinga tozonga na bowumbu tozonga na colonisation non tozonga na pasi po mabe soki eleki epesaka nzambe kanda na kabe oyo alingaka salela biso tozwa esika na biso ya yambo tokozwa yango te mpo na bino bato ya mabe. Jérusalem eza océan boboni nkamba wana eza océan ntango ekoki ebanda kobimisa salite nyonso libanda trop c'est trop. Alors ndumba ya José Masala yango moso moto mulaye leki bazala mayela okoka te. José Masala ye aza moto akosala makambo ya sala te, ye aza moto akolivwaka bapapa na buzoba te. To bana na ibandeli José Masala ba obo bayebaka ye te na tieleki bino foto na ye aza mwana ya noko ya bapapa noko Masala mwana noko ya bapapa tellement noko ya bapapa azalaka na bango vraiment asala na bapapa penza makasi noko ya bapapa aza mutu ya yaka kobokola bapapa donc ndeko abali azwi ndeko na ye ndeko na ye sikoyo ko soutenir ye kokola ya bapapa noko Masala kolaka na bango donc asunga siko ndeko na ye mama Kiwasisilwa pona bapapa abokoli bapapa azala na bapapa noko Masala azala na bango tellement bien yango wana bomonaka ke mwana na ye azwa poste wana mo babi bolamu epolaka te ozomona nzambe aza na niveau reconnaissante moko tu peux pas imaginer. Nzambe nzambe kane mutu ayeba ovanda na bato na mokili à part nzambe mutu mosusu ayeba ovanda na bato na mokili aza te biso nyonso ovanda na biso bien na bato te po mutu ya mokili mutu kaka donc ata osaleli bolamu nyonso pamba azongiso yoka mabe ata ozwi pene olambeli ye motema akende kotonga oloba noka mabe me nzambe kandi ayeba ovanda na bato nzambe kandi ayebaka bolamu o mutu asali okokende kosala bolamu kote moko boye ata bato wana bazongiseli yo mabe me nzambe bolamu oyo osalaka aya futo nango te nzambe elengi moko no pardon siko bolamu oyo ya noko Masala ndenge azala na bango bien yango mpe bango mpe bazwa mpe susu José Masala batia wana mpona nini mpona bolamu ya noko Masala. Vous comprenez? Nde bazwa batia ye wana babanda kosala na ye. José Masala mwasi na ye o aza pena épouse na ye o papa bayebi mama Meta aza mwana ngombe Matadi aza mwasi mo malamu mwasi ya kimia. José Masala azwa ete comme mwasi oya obala ndenge ezala kaka babeta leka kwa abima na ye katika ye po ba José Masala na bazaka bato yo moni José Masala ya mutu moko boye ana complexe ya basi ya poto mwasi ya pembe donc mwasi moko boye moneka danger vertige wana ya basi ya bongo nzoka papa bazotala kati ya mwasi motema bazotala teke o figure batalaka beauté nini te batalaka motema papa balobi mwasi o ndaza mwasi malamu ko vana ye azemisa mwana bato alingi kobala ye te papa bi mwasi malamu nde yeyo il faut obala ye na ndenge abalaka ye mwasi wana babotaka mwana moko mwana wana avandaka epai ya papa Zako mwana wana abukamaka epai ya mama Nana aza kano aza bien aza chic kimia donc aza pena posé abokamaka epai ya mama Nana kande na yebisaka bino mama Nana ye mobokoli ya bana abokamaka kuna. Siko José Masala na kati ya nkamba eloko nini asalaka aza ko détruire ba fille ya bato. José Masala aza na bureau na kati ya nkamba wana na résidence na se bureau nesko ezala na se na résidence wana sikoyo papa za likolo papa Mbenza zali papa za kwa zali donc soki likamba kobenge mbala moko abimi yango batie musika te azalaka wana sikoyo na bureau wana ezaka ba bureau eza ba 3 personnes 2 personnes basala kuna na kati ya bureau wana eza pe na mbetu moko eza ba déplace boye
donc aussi sa musala olalika akuna azalaka siko trop kaka wana vraiment azalaka wana siko bureau wana et comme place oyo ya sibelaka basi José Masala zanga mawa donc mwasi nyonso akokota na bureau wana akomima bongo te sans asiba ye bato baza kouta mosika baza koya na nkamba baya koluka lobiko na bango me bakokoma kuna soka moni mwasi bajourna bafete donc akolala ata 20 filles motema mabe akosiba ata 20 ndenge aza wana aboti bana ebele aza ata plus de 50 ou 60 bana aboti na basi ebele donc ye chaque année abotaka chaque mois abotaka bana na bana aza na bana ebele lelo kombo ya papa Mbenza kuma kokende liboso ke omona mwana bomona papa Mbenza mwana papa Mbenza nzoka papa Mbenza batu te yende mtakenda kobota bana na ye ale bana msuko kosaka bana ya papa Mbenza bala mama ntona ye akende kobota lisu ndeni okende kobota susu ndenge nini tena pe papa nde baza wana nani ako défendre bango bakoka ko se défendre te nyonso bato bakoloba baondi makaka nzoka grand pité de merde eza José Masala ndoki Balthazar aza kolala bana ya batu aza kobotisa bana ya batu azanga mawa eza na mwasi moko mama Mi José batu bayebi likambo nazoloba bazali mama Mi José aza mwana jeteki ya France mama Mi José auta poto mobali aza musicien auta poto akenkamba nde ezala kaka abande kokende kopesa ba $10 papa po yibi bambongo ba $10 ekitaka na maboko na ye bambongo presque ekitaka na maboko na ye mama Mi José nde ezala kaka akei akende kotika ba cotisation ya bato bapesaki akende kopesa yango na maboko ya José Masala akota na bureau na ye akomi kuna José Masala akomi kana besoin siba ye komanga na ye nkamba esika esantu na ye kosala musala na nga na ya kozwa lobiko na nga yo ozolingo siba nga komasa José Masala alobi ngai okobima bongo te ifo na siba yo akomi ko forcer ye akomi ko brutaliser ye mama Mi José na lobi tellement que yo okomi kana posa omona nzoto oyo osiba nga sebo po mezote pou akata bilamba tia okata bilamba azoganga mobali nazalaki libanda bato bayoki lalanga ngai yo lalanga te mozo na posa kolalanga ngai yo zwa ozaka na posa omona nzoto oyango oyo akata bilamba atomboka otomboka ka esalaka désordre esalaka bapapa soni epesaka bapapa pasi bapapa aye kopesa suspension babengana ye na nkamba aye kovanda na centre d'accueil ntango komi na centre d'accueil kuna ti alukaka ndako aye kozwa ndako na bumbu bana bumbu boyebi makambo nga na oloba mpo nga na yaka te naye kolobela mutu lokuta naye baka na verité bana bumbu boyebi makambo na oloba aye kozwa ndako na bumbu akomi kovanda na bumbu nde akomi kovanda na bumbu sikoyo atali pena ke makambo eke bien te nzambe pe tellement pe yo okei okanisa te ke nkamba na ye ekotelema mpo yo okei mpo yo longwe nkamba eza koevolue kitoko bato mpe bando kosala mpe na bakosala très bien bato bakomi José Masala mpe na longwe mpenza longwe donc eyebanaka mpe na longwe akei et après nde ezala kaka amoni mpena ke ezosimba lisu te azokoka te azonga na nkamba banzembo kosenga na banzembo bana koreki kolela kosenga bolimbisi kolela kosenga bolimbisi asenga bolimbisi tema nzamba zaka nzamba mawa ayebi ke oyo rabi ne change pas mais na mitu atenga tema asengi bolimbisi nzamba salani alimbisi nde papa limbisaki ye aye kovanda après baye kozongisa na baposte wana bazongisa na poste wana moni piège nzamba asalaka bomoi baposte bapesaka bino ezaka piège bokatisa te bapesaka bino yango eza mpona
Donc boka c'était appelé ça bino ngo pamba ezalaka piège pour na kotelela bino ezalaka piège pour na ko bimisa misala na bino na miso ya bato ezalaka piège pour na kolakisa mokili qui est bino en réalité ma poste bozwaka wana eza piège munene bazwe bazongiseka na poste wana ndenga leli asengi bolimbisi na banzemba koreki kolela asengi bolimbisi akozongela lisusu te ozongela lisusu te ok zwa peka poste wana kaka ntango azwaka kaka su poste wana pite eye lisusu lokola ya koloka en tout cas na komprenaka te ezalaka nini na bino bato ya zunga ezalaka nini bino boza bato oyo bolinga boprotege nkamba bino baza bato ya nzunga wana bato ya zunga bino nde bolinga boprotege nkamba ava bato baya kosala mabe bino bolinga botelema po boza lokola bachien de garde ya nkamba me bato ya liboso oyo baza kosala mabe eza bato ya zunga bato mpe bazokuta mosika baza koya bazokuta deya bato yango deja kutu basalaka na bango mabe yale bango mpe bakota na cope eti bakota na cope bato ebele baza na kati kuna bakoma kobanga bazobanga neti bapapa atondo wana bakoloba nini mpona na poste oyo aza nango ya communication bamakambo ezoleka oyo donc aza motu moko akotelema mpenza makasi me bato wana omonaka soki otelemeli bango ka batieli yo poizo babomi yo babisika baza wana bakanga yango deja bamonaka so moto otelemeli bango batieli yo poizo babomi yo José Masala azongelaki ndumba eye kutu susu ya grave koleka nde ezalaki liboso kindumba eye ya somo bangula oyo kaka pena baosala mikanda ya lokuta bazwi signature ya papa ya kashe pa babeti baza kobimisa mikanda bacontrat na ndenge oyo kutu papa yebi te bazokende kosala na ndenge na bango baza kosala makambo na ndenge na bango nkosi nko José Masala oyo abotana leki ya mwasi ya mbote mundila José Masala abotana leki ya mwasi ya mbote mundila yango mbote mundila na José Masala bazalaka boye mbote mundila na mama Sidonie baza boye José Masala pe na mama Sidonie boye donc tala kaka mutu oyo aza kobundisa lingomba aza kokritike bapapa bino sikoyo yende mutu na confiance yende mutu na bino bolingaka mama Sidonie mutu abundisaka mobali na ye aza koloba de n'importe quoi mpona nkamba aza kosalir nkamba aza koloba mabe mpona bapapa me ye mutu na ye ya confiance mutu na bango ya confiance José Masala azosala bosoto bapesa ye confiance bafrancine wana nyonso bapesaka ye confiance makasi bayebi ke ye ndenge aza wana mutu akobundela bango ye ndenge mutu akodefendre bango ye ndenge aza wana oyo alobi yango bapapa bakosala oyo alobi yango bapapa bakosala donc ye ndenge aza wana mutu asimbake te ye nde mais sala na solo mpo basimba yo te sunga bapapa linga bapapa sala na bango mpo basimba yo te de yo osala no mabe ye bakosimbo te ozobima na bana bato église kimaki eza na mobeko mwasi kaka moko mobali moko mais yo okoma na 60 bana mbongo ya lingomba o biso kimasi tomonela pasi totonga nkamba na biso yango oyo okoma kofuta bango oza kofuta bango okoma papa pesa tala te basi nyonso aza kosiba wana aza kotikela bino basemence ya mabe bana boza kobota bana libabe baza bana solo te baza bana nzambe te bana libabe eza vite aza kozwaka mbongo ya pasi ya bandimba aza kotonga nkamba na bango kopesaka bango akoma apesa tala te bato oyo fo bakoma kokanga bango bakendaka baprison po l'état ezali deuxième pouvoir ya nzambe donc nzambe après l'état
tellement que bino na nzambe botovana toza kovana na nzambe kolia na nzambe bozo seka na nzambe omona komi moninga na bino bobanga na bino yete asa ne lokote bosala makambo na nko kasa za nzambe te soka obongo mokilo nga boma nga tozika etali biso te biso to koyiba boza koyiba bosala makambo na nko bosala bêtise na nko meki nyonso o boza kosala eza kopesa nzambe kanda yango azozomona lelo papa azobima lisuta kota temple te po mabe na bino eza koleka mabe na bino eza koleka papa lembi bino mabe na bino eza koleka bakoteya lelo boyoki maloba ya papa lelo melobi donc kutu kata ntango bobimaka wana bobosani ya nyonso bobosani nyonso donc elobela bino so eloko te bosaka mabe na bino nde bosalaka boza kochange te papa mpenza aza koteya butu moi bosaka mabe na bino nde bosala boza kochange kaka te mutu moko te achange na nkamba wana mabe na bango kutu ekoma so makasi koleka eza pasi yango na fo bakoma kokanga bino mutu asalaki mabe boye bakangi yake prison po baoyo bakoya nsima babanga bakoma mpenza kokanga bino boza bato te ozolinga kanda ya nzambe eya kaka nzambe azikisaka mokili yango bosunga papa te bosunga papa te bato azunga nde baza wana ata bapesi ye poste ke chambre oyo esika tobomba bakoni ya kosalela mai ya ti akoyiba na bakoni bango etalaka bango te kimoyibi taka bayibaka na barido bayibaka na batv ya bachambre oyo batie mpo na bapaya baza koyiba batv baza koyiba badra soki nkamba oyo bomonaka ekoma ata nde ekoma wana eza grâce ya nzambe grâce ka papa mawana ye kaka esala edeveloppe ata mokie mais sinon te makambo ya makasi eza kosalama soki papa soki bakianga nazalaki nzambe te nde edeveloppe te nde ekoma na etape ekoma te baza kolukaka papa azwa échec badisida batondi kuna kabine bosungi papa na eloko te bosungi na bino papa te collège pe ndenge moko bosunga na bino papa te boboni mikolo koya papa ndenge ndaloba yango mikolo koyaka bato bakoya kosala na nkamba bakouta mosika na ba États-Unis par-ci par-là bakouta mosika nde bakoya kosala na nkamba siko bino bato bosalaka deja bozala compte rendre na bato wana bakosambisa bino bosalaka awa bakotala siko oyo asalaka bosala mabe boye bino nyonso siko bakolongola bino bakotinda bino prison bozala prisonnier wapi na États-Unis so ba prisonnier ya États-Unis siko bakuta siko ba prisonnier oyo bagangster oyo bazalaka deja kuna bino bana mibali bakoba kotobola bino na ndenge nsima bakomi siko ko maltraiter bino babetaka bino fimbo mikolo nyonso bapimelaka bino biloko ya kolia bokozala baprisonnier bino nde bokokotaka na bowumbu ya pasi mpona oyo bozosala pasi mingi bakokia ngani bokofuta molimo mosantu alimbisaka te akotielo mwa moke na se mais eza temporaire alimbisaka na ye te eza biblique molimo mosantu alimbisaka te ata nde bofukamaka na bantaba na bino na bapigeon na bino azotalaka ata bamaseke babongwanaka te atali bino kaka atieli bino na se pour le moment boyeba ke alimbisa bino te molimo mosantu alimbisaka te kanda na ye ekomanifeste kaka ekobeta bino kaka tala José Masala mwana na ye abokamaka epai papa zako me ye alingaka papa zako te alingaka papa zako te mpo asala mamu na nko amesana kutu kozala na bato balingaka papa zako te lingomba na biso nayebisaka bino hey, le vrai kimbangiste ayebanaka na papa zako mabe nyonso bosalaka bolati yango kombo ya papa zako lelo bokomi kobima na mpwasa ti boloba lisusu ndenge oke koyiba mbongo ya Airtel yo nkonda moyibi ndenge oyibi mbongo ya Airtel lobaki papa zako moto atindaki yo ti ndenge boyibi mbongo oyo mpona batravaux ya misala ya kotonga baekole oyo soutien ya bajaponais baye kosoutenir biso mbongo wana nkonda bokangi papa zako mpe moto atindaki bino ye nde moto akangi mbongo wana
ba mbongo ya mpioka o bato pesa ki deja papa za kwa tinda ki bino papa za konde mutakangi mbongo wana obino nyonso ka bongo ti nyonso ka bongo so bato mususu ba bebe spirituel mususu baza koya baoloba ke bozo tinda bakanga mato asilwa pona nini po papa za kwa zaki na kopo wana te yango bo tinda bakanga eti ba bebe spirituel bazo comprendre te ti lelo que église kimbangiste etambwisa makana administration boso bozo sala likambo sans kokota administration na kati c'est que ezaki moyibi c'est du vol boza koyiba comment papa Zako mokonzi administration ayeba makambo wana te ezalaka te comment papa Simon Kimbangu qui est chef spirituel et représentant légal ayeba makambo wana te po soki ayebaka po bango de bazali na soif ya ba photo bakanga photo na papa Mbenza bakanga photo ya papa Simon Kimbangu qui te non ezalaka te papa Zako mokonzi ya administration mokonzi oyo makambo wana bosa ya leta wana il faut leka pa papa Zako est-ce que papa Zako eleki nango te papa Simon Kimbangu qui pe eleki nango te bozui caché na ye bozui signature na ye botie ay boke ko utiliser ba photo pa Mbenza boko utiliser ba image mpioka boke ko sala mamna ndenge na bino siko bato ba kumisa bino bato betela bino maboko non ezalaka te tala ngana koli ngane naza boye kona ko bala na ngate pona mission oyo kaka pona pesa vasi wimba ntianga ni maboko na défendre na mokili ngane naza bona ko bota na ngali sute pona mission oyo na défendre nzambe na ngana mokili nazaka ka wana lobaka butu moi pona papa na nga naza tout pona papa na nga na osala nyonso bofingisi mingi bocholisi mingi bo matato lia lokuta boza ko koselaka ba papa makambo muto ko défendre bango azate na koli na yeko suki sabino na ko kwesa nation mobimba pona papa Simon Kimbangu kiangani papa André Mbenza kiangani papa Zako Bituvuli kiangani général na ko kwesa nation mobimba trop c'est trop bosaka na ba papa bo banga te iso toza wana te poto sepelaka na obozo sala poto zonga na bowumbu jamais to yende poto bika to yende poto zonga na esika na biso ya yambo toko ba pe ko créer po mindele nde bazana boyokani baza lokola biso te mondele so ekomi pe développement likambo moko boye batiaka ngo ame bapesaka ba souffle na bango po bekolo soki ezalaki pa mindele balinga bapesa pena basouffle na bango pena courage ningeke ezala bango basoutenir likambo wana bekolo wana etongama mondele so balinga asala likambo bakotia maboko baavanse na likambo wana esalama me biso te soki projet malamu oyebokangi mbongo bolie na bino mbongo bomona te ke oyo eza kindoki oyo eza kindoki tokoavanse ndenge nini po deya ntango mule boza kobloke nyonso tokobika ndenge nini bajaponais wana bakoya boye basala eloko te estce bakozala na volonté lisusu non nyonso kaka boyokisaka papa soni nkambe kufa kaka projet baoccidentaux basomba bato ya kimiala nyonso baza wana bato azunga batia bango milimo ya posa mbongo kaka ya kimoyibi te badeya babotama bandoki na kimoyibi eza kokola kaka na bango ata bimi ake kosala kote mosusu akoyiba kaka ata ndenge nini akoyiba kaka bakobebisa kaka bango babebisaka na bango kaka eza mawa mingi tokomi na suka ya likambo boza na esika kokimela te boza na esika kokimela te José Masala faut tokoma ko dévoiler ba face faut tokoma ko bimiso na mposa po yonde penza osakani na basi omoni yo na ko kende no pena na vérité sans ko bomba sans ko évoiler ba face moni yo fona kende no pena ne loko na kombo nango pona ko lakisa bo soto na yo zalaka nango na nkamba oza ko linya kaka oyokisa ba papa soni oza ko linga kaka mokili eloba mabe bapesi yo grâce esika ya monene osala na ba papa
mais yo bandi ko sala no mabe o sala makambo nanko alors yo na ko kende no te o na bandenge moko kimia non oza motema mabe José Masala oza motema mabe oza ndoki yango na fona na kende no pena na clair nyonso et puis batanzunga wana fo sentir ke baba ndoki bango nde baza wana bakipaka te ata mwana ndeko akosiba ye ata cousin donc bango pena ki ndoki na bango eza ya haut niveau okoza na copain na mutu anzunga mutu mosusu kama tazo occupé ko tout ke ete oyo pena za mwasi ndeko na biso akoya kaka alalo kaka mwana oyo ya tata mwasi yo cousine kuna ezalaka nango te baza ko sangana ka bango na bango poto na poto bobuta kindoki na bino butu yango bimana miso kindoki na bino butu monana na moi alors bana passe mo ba okianga to sala keba biso to yaki poto sunga papa to pesa ye maboko même na lola soto ta na spiritualité na bonzambe na bango na lola baza pe na ba ange de guerre baza na ba ange akanda baza donc baza nyonso mona mokilika nde toza kuna pe bazali bana ba soda mukolo boko yebaka papa zako kazali Dieu des armées mukolo boko yebaka papa zako kazali mokonzi ya mapinga le vrai général papa qui solokele yewana et comme il c'est trop tard ndenga za wana sana besoin ba gloire te ayana mokili pona ko tshora pona ko finga mais azaka na objectif moko moto mundu azasika na ye yambo moto mundu abika bakokisela biso bilaka o balaka ki biso objectif na ye yangwana mafinga na bino nyonso bosalaka wana etalaka ete mais boko sosola kai après tant boko ko sosola zadia c'est trop tard et ko zadia c'est trop tard même Jésus a loba yango nul n'est prophète chez lui nul n'est prophète dans son pays donc nyonso pas za kwa salaka bondimaka ngo te bolingi ko yeba yete nyonso ezalaka mabe mais boko découvrir après boko yeba ye après tant boko comprendre les personnes aussi ba tout boko ko regretter nini to sala merci on a ngana la binoko yango bandeko ba olandanga kimona meso eza matata makambo eza koya mingi bolie olingomba ya tata eko bimela bino na zolo wanzembo yemba makapamba te vous allez payer donc na suki wana pour le moment mais ba émission eza koya ba vérité ekoya kaka ba vérité ona ngana la bino yango merci na batone so balandinga bazui tango ya kolandanga bandane bandelikino suka merci à tous nos abonnés bo continuer ko s'abonner bo bosanaka ko s'abonner te ko aimer ko commenter ko partager o pesa opinion dans les commentaires c'est très important tomani à la prochaine bye mabota bamboya koluka ngai nzambe Ai kibangu na loki mokili,